3 mois, 4 mois passé, motu so akabwani na Bellevue, omona bacomédien bazalaka na facilité ya koyamba ye, bakosala ne bafoto, bakotourne na ye, bakotourne mpa na ye, bakosala ne bavideo. Donc aza le bienvenu. Je parle pas de tous les comédiens, mais naolobela bacomédien vraiment oyo base déclara, bango bakota hypocrisie. Motu soki aza en mauvais terme to akabwani na Sila, omwa bacomédien nyonso baevite ye. Tala hypocrisie ya bacomédien oyo base déclara bahypocrite lelo. Oh, est ce que biki bando osala bavideo na Linda? Oui. Bando osala bafoto na Linda, bando poste na Linda? Si, si. Lelo basala mosusu te pona? Basala lisusu te. Basala lisusu te. Donc nous avons vraiment, en fait, il y a une génération oyo bakumbi théâtre. Nous reconnaissons baeffort na bango nde bakumbi théâtre, mais base retrouver na niveau hypocrisie na lâcheté moko boye oyo baokanisa ke ti lelo bakopese kaka mpo baboma théâtre. C'est impossible. Linda ne fait pas partie de la Maison Bellard. Si, si. Linda n'a pas de contrat en permanence na Maison Bellard. Linda, c'est une actrice oyo aza na talent. Elle n'a pas voulu faire taire son talent, ce qu'elle connaît. Aye jouer na Bellevue TV parce que Bellevue TV ebengaki ye mpo na talent na ye. Bellevue aboyi que talent wana ya Linda ekufa. Si, si. Apesi yango sous espoir que tu peux jouer, mais ça n'explique pas. Donc bato baolanda ngai, famille libota na babacook, boza tellement agité. Babacook, nayebi te so mpona nini. Linda n'a pas de contrat avec Bellevue TV, hein, en fait avec la Maison Bellard. Linda est une actrice comme tant d'autres oyo azalaki na contrat ya 2 jours na ye ya tournage, aye ajouer, esili. Mais Enok, tianga caméra, tosala boye. Lokola bolingi Linda akóma kaka ya Bellevue TV, parce que Linda joua mpe baplace ebele, mais bolingi Linda akóma kaka ya Bellevue TV, tosala boye. Moi je vais vous proposer, ah, je vais vous proposer bino bozwa na bino batu nyonso. Donc bozwa Mobutu, bozwi Bijou, bozwi Palata, bozwi Wolo, bozwi Diamant, eh? Na bandele bino mpena bozwa Mobutu, bozwi Bijou, bozwi Palata, bozwi Wolo, bozwi or na diamant. Na diamant nyonso. Bopesa biso kasi Linda, po to wana besoin talent na ye. So mpe bomoni ezosimba te, bobakiseli biso na Gasibika. Tonton Mulu, tika boye. Tokataka de bango, babakisela biso kasi na Gatibi, comprendre comme ça debesa nini esili. Mais sikoyo agitation makasi boye, pourquoi? Je sais pas. Tala, oyebi lelo toloba makambo mosusu, tofai na baplateau, toseka, mais c'est des choses qui touchent na bavie ya bato. Ya na bato mosusu, cope na ye oyo omonaka jonda amemi pusu boye, aopesa ta na ye na komema pusu boye ndeni cope na ye, bana ne balelaka yango wana. Très bien. Donc motu mpo osala théâtre, cope na ye yango wana, et surtout so eza passion na ye. Oyebi bato ebele basala théâtre eza mpona l'art, oui, mais oyebi ke théâtre ezalaka mpe passion d'abord, hein? Donc bato ntango baosala eloko eza ya passion, seke bandimi badifficulté nango nyonso quoi. Et puis mpo na ngai, babakuku faut ba, en fait bandeko ebele badétracteur, faut soki conseil ezoteya bango te, ata baexemple eteyaka bango. Vous avez cherché à détruire Bellevue, ça fait 6 ans. Elle est leader ya production na théâtre, ça fait 6 ans azaka leader. Vous avez cherché à détruire Davina, à Betty les deux sœurs, tala si on ekangi. Kangi. Qui est-ce que vous devez détruire? Vraiment. Vous avez cherché à détruire Dacosta Ao. Dacosta Sali, combien de films qui ont accroché dans Bellevue TV? Donc à chaque fois que vous cherchez à détruire quelqu'un, bon, mon gars, azo continue ko avancer. Mais à chaque fois bozozwa mutu moko bodétourne ye regard, bomona abandi ochuter. Est-ce que yo moni ata émission moko oyo basengi bato oyo baprétendake bakabwana na Bellevie, oyo basengi bango baya kosenga pardon? Eza te. Mais combien déjà baleli? Ebele. Ke bozotyanga bakale, bolinga boboma tala nanga. Combien baleli? Ebele. Combien baleli? Voilà. Mais olela yo moko na baproblème na yo moko. Combien baleli? Donc moto aolela mpena ye moko na baproblème na ye moko. Moto, mais baoyo nyonso baye osenga bapardon, siko bazala. Le problème, c'est ça, yango. Bafilme nyonso bojouer se bango ezobeta wapi? Inaperçu. Tosalaka bongo kasi. Parce que Linda aza actrice, aza libre, tout comme lobi mama Marie Hélène ajouaka kuna ti. Ajouaka mpe baplace mosusu, ajouaka mpe na Bellevue TV ti. Eza problème te mpona asali succès na makambo mosusu, mais oyo eza nzinganzinga ya théâtre. Mais nako empêcher bandeko baosala succès te, na encourage bango. Momona bato lokola bamamo international wana, kala meka carrière ya artiste esimba te, alomoni bango lelo ase retrouver chroniqueur pour insulter les acteurs. Ozwi bamida wana, bameka théâtre esimba te, baese wana bameka théâtre esimba te, baza ebele. Donc ozwi babaresi, ameka théâtre esimba te, ozwi baleketu, bameka théâtre esimba, bazali ebele. Ntango yo omoni na kota mamba théâtre esimbi te, bandeko ebele bameka na théâtre esimba te. Mais est ce que c'est une de raisons oyo il faut odétruire baninga oyo ezosimba? Vraiment. Est ce que tu sais combien de managers, combien de producteurs, combien des annonceurs oyo bakotala Linda à travers film oyo ajoué? Ah oui. Baza ebele. Et puis ce projet moko boye oyo ezokende dans le sens de sélectionner une personne, bakoki mpe kopenser à elle. Tala, nous sommes, tolobango ata bongo, nous sommes reconnaissants. Kasi Linda azalaki formé, azwaki succès na SB. Mais soki bamoni ke bana bango suna eloko kosalela ye te, bapesa biso. Kasi po jusque là Linda aye na ye camp en tant que invité. Très bien. Continuité. Action. Pourquoi est-ce que bafans nyonso bake na sens ya koattaquer Linda? Bon, tout ça boye. Deuxième proposition, proposition liboso. Wana opropose bango, na opropose susu, tia na caméra. Deuxième proposition. Proposition mibale eza boye. Moto atinda ye bino bobanda guerre aza te. Voilà. Lokola bomoni ke na Bellevue bitumba yango eza pasi, bopréféré adversaire ya Sila ekoma Linda. Ça va. Totikeli bino kasi. Bobunda na Linda kasi. Ok, toyoka na voice oyo, après tozonga na nsima. Oyo eza menace parce Omoni, eloko nasepela nango ezali famille libota na qualité ya bafans. Na bafans oyo balobaki bapeta, momona bango baza na mwa sens moko boye. Très bien. Babakuku, bocontinue kokitisa artiste na bino. Nalaka bino liboso, twanda opia bino conseil, bozokende mabe, bozokende na mafinga ekokitisa artiste. Boketa après tokóma ekose contenter vraiment, bokitisa artiste na bino ntina suka. Bokitisa ye, bokitisa ye, mpo déjà bocompare ye na bato nyonso. Bocompare ye na Luna oyo aza leki epa na ye. Mwana, bocompare ye na Davina oyo aza mwana epa na ye. Lelo bokomi ocompare ye na Linda. Linda aka na 31 ans. Oza, oui. Linda aka na 31 ans. Lelo bokomi ocompare ye na Linda. Linda naki 31 ans, bokomi ocompare ye na Linda na âge na ye, na carrière nyonso asali. Continuer. Vraiment. Donc on peut même plus prier pour vous. Continuez. Obanda prier liboso. Eloko wana te. C'est quoi? Ouais, pas de problème, continue. Papa Serge asala carrière na ye ndenge asalaka, à tenir compte mpe ke lelo aza poids na théâtre. S'il veut prendre des mesures ya barigueur, atala basentiment te, atala motu te. Ok, barigueur ya ye moko. Soki abe atala, azwa bamesure ya rigueur, atala sentiment te. Asepelisa mpe motu te. Acomprendre que nga nakotelema na Pamela te pendant ke afinga ye Gesho. Lobi aofinga. Ngapenga, ok. Toloba te, bana bamona Sila lokola mokala na bango, basakana na ye, bamatela ke Bellevie makasi. Nosalaka émission na grande sœur ya Bellevie. Grande sœur ya Bellevie akoma oteka mai. Yo Bellevie, grande sœur nakoma oteka mai, sisano pasi ya grande sœur na yo ya mokala. Yo Bellevie olela, Bellevie na obimisa ya na yo, Bellevie na oyo biso motema pasi mpenza. Place oka oyo nosala oyo esaka yo okoko surmonter te na mettre yo en garde. Bellevie na obimisa yano na TV. Ok, oyo mwana osamba. So olandi mwana oyo awelelo te na Bellevie. Si si. Aosala ngo mpo il faut asepelisa Sila. Je serai direct. Grande sœur Sila, oza grande sœur, bato mosusu to mosusu batangaka komona oyo bayebi yo te. Moi, j'ai eu le temps de travailler avec toi, nasali bafilm ya ofigure na Travaille na kati. Sila. Ouais, ngai nakoma bafilm ebele oyo Sila joua. Ebele. Bon, Yo ebele. moto okoma ya Trois, joua. ouais. Ok. Nakoma bafilm ebele oyo Sila joua. Je pense que Liendissant ajoua na kati, Mariage et religion ajoua na kati, Femme soumise ajoua na kati, bamisusu eye na on se rappelle. Réalisation ya yo? Production ya ngai. Production ya ngai. À l'époque, je travaillais avec la maison Amiska. Je pense qu'ata yo osepela te omona Pams, omona ndeko moko oyo oyebi kaya kosala promotion ya Bellevue, alobela yo na langage oyo. Les Abakouk neti mwana oyo, so obi olandela Bellevue ape na ningo neti. Bayebani mpe te. Bape ata na clause moko te, mais parce que aza Abakouk, il faut se comporter boye. Est ce que boimagine soki motu moko aye kose comporter boye, yo Bellevue, yo na osambwisa yo, na olakisa grande sœur na yo et consort et consort. Donc alongwe mpena na cadre ya Bellevue artiste, akoti ntina famille. Bobende matoi te, bofaire arrêter ye. Bokatisi mpena mamba osala. Soki te, boya osala bavideo, bolela na mikolo oyo baza na théâtre, oyo bano batanga bakombo na bango aisément, balobi babêtise. Mais so motu mo asala promotion ya Bellevue, aya atangi bakombo na bango, batimbi copy, batindi copyright. Lokwa démarche na biso eza faut faire taire baimpoli. So bakangisi ye, bon, Bellevue alingaka makambo ya kokangisa bato te, c'est ça. Encore le comble elo r mo esala mpe baembrouille, esala biso baembrouille. Oyo mpe ezopesa bango motu makasi. Boya olela te ke Davina afingaka te, boyebi ye. Davina afingaka te. Davina afingaka te. Boya bamama, boya bapapa, banda bobanda koloba Bellevue aliaka mikuwa. So Bellevue alie mikuwa et empêcher baartiste na bino baavance na nini? Vraiment. Bellevue aza makolo poussière. So Bellevue aza makolo poussière et empêcher baartiste na bino baavance na nini? Po tokende makambo bino bolobaka. C'est ça, ouais. Bellevue alingaka bandeko nde bacomédien te. Soki alingi bango te, ezo empêcher bango baavance na nini? Ye moto asombelaka bato bacaméra te. Caméra bamaison eza na ville. Ye moto akomela bato bafilm te. Muna motu na biki na ye na papier na ye. Eloko tolinga toyeba, Bellevue aza ndoki. Bon, kindoki na ye ezo empêcher baartiste na bino na nini? Mpo baza mpe famille te, moya loka bango eza te. Bellevue akabaka te. Soki Bellevue akabeli baartiste te, ezo empêcher baartiste na bino baavance na nini? Parce que bato baya kosala bino émission ntongo, midi, pokwa. Biso soki toréclame, parce que bato baya kosala bino baémission, bayaka kofinga artiste na biso, bayaka koentache image ya artiste na biso. Si, si. En retour, Biso toza na bato oyo bayaka kofinga artiste na bino, démontrer, togele bango sur place, tokoblâmer bango sur place. Et puis bomona bango susu te, batanga ata komba Bellevie na télévision. Soki towana moyen ocontrôle bango. Donc biso toza na raison ya réclamer, parce que botya bato na télévision, babaku botya bato na télévision oyo bayaka koentache image ya artiste na biso. Nous pouvons parler, mais bino, ntango botyaka, ntango bato na bino bayaka na télévision, bayaka koréclamer ke Bellevie aza makolo poussière, bon, esali artiste na bino nini? Vraiment. Bellevie ayebi olata te, bon, esali artiste na bino nini? Bellevie aza hypocrite, bon, esali artiste na bino nini? Bango kutu faut baya avancer makasi. Mpo ye nde aza mabe. Mabe na ye ezonuire ye moko, bon, edérange bino na nini? Vraiment. Oyo ya bino mabe ezonuire biso, parce que bozoya kobebisa image ya artiste na biso. Bo mwana oyo esila, esila nango eza bien, tomenace bino mpe te. Toa mpe na pouvoir wana omenace bino te, mais esila nango eza bien. Soki bomoni ke ezocontribue na évolution ya artiste na bino, c'est bien, mais les conséquences seront réelles. Lelo eya na baoyo bakomi odéclare akende na ye kovanda soki wapi mpo alembi théâtre. Alembi théâtre boye, eza succès. Siko soki bobandi koluka nani afingaki ye, aza te. Aza te. Lokola bokimaki na ordinateur, yango nde esimba makambo nyonso mpo bomontele, bomonte na kati bavideo ekota. Bakima na ordinateur, tonton munu, tika boye. Bomonte kasi bavideo ekota. Oui, heure nyonso mpo ordinateur. Eloko nini ezolembisa? On passe, tozonga na mamba film, sœur rival. Tobeta masolo. Voilà, bonjour, bonsoir, baboni na biso nyonso ya kilelo na Faustin Ngombo Télévision. Kande toyebisa bino, mosala nde ebengaka biso liboso na bino lelo toye lisusu. C'est bien moi, votre humble servante, Pams Matondo, autrement dire la star, maman leki ya famille Libota, la fille qui dérange, défenseur ya Sir Sir, ya Belvi Kandi, la patronne qui est Poutine de l'écriture, Tabita ba comédienne était à Baoba, richesse ya Congo na monde ya théâtre en tout cas. Félicitations à maman Belvi Kandi, la patronne mutazo lemba kokomela biso te, chaque heure olisaka biso belubu ya sika. Toto ozala na film na biso ya kitoko na nkombo ya Dedok. En tout cas, film eke wow, toyebisa bino Dedok oyo mbwa ekozala nani na film oyo. Tomonaki ke mbwa nde ezalaki tigre. En tout cas, film eleki kitoko makasi. Lelo oyo teaser ezokota lelo, présentation, pardon, présentation ezokota lelo ya film na biso Les Deux Sœurs Rivales. En tout cas, film wow, teaser apamba déjà, film eza likolo boye. Toyebi te Belvi Kandila patrona aomema biso wapi. En tout cas, famille libota, mingimingi tokende na Bela Production, kokende kokonsome film na biso Les Deux Sœurs Rivales wana. Vraiment ekozala wow, likolo. Oyebi ke Belvi Kandi mpenza kota bafilm ye arataka te. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema, la mama qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, Natacha Gola, la patronne que je salue aussi, Jeanne Mboso na kati ya France, ma yaya chérie, tu sais que je t'aime beaucoup. Tosaka nde toyokanaki. Et pourquoi pas à Jeanne, Tantine Mbosso aussi, Nicole Makalu, mwasi ya bébé, Frida Konika et Gilles Kapene na kati ya Bruxelles wana, père double na mère double. En tout cas, bambote na bino ebele. Lelo na plateau na nga, naza nga moko te, naza na tonton ya famille Libota, tonton Mondeba, les garçons qui vit mieux. Tomekana mwa kosolola mwa moke, tozwa ye mwa kala. Nga nabengaki tonton Intelo. Boyebi ke nga na ye mpe so toza na plateau, na se sentaka à l'aise, parce que mayele na mayele so basangani, baosala kaka makambo mayele. So bazoba na bazoba basangani, baosala kaka buzoba. En tout cas, mo réel, soki oza parole moko na ngai, Enoki Luzolo, ofungolelanga plateau, nayamba tonton Intelo na nkombo ya Mondire Bajibe Mpiana. Bonjour, bonne santé, tonton Munu. Bonjour Pams Matondo. Bonjour la famille Libota nyonso. Bonjour à la grande dame Bellevue Kandi, la patronne. Bonjour na papa Serge Mwembo. Bonjour na mama Top. Voilà. Wato. Kilo ya bamama. Kilo ya bamama, nga abengaki Kofi Olomide. Ouais. Bonjour na baabonné ya Kilelo Télévision. Bonjour na bandeko nyonso oyo mpe baza famille Libota te, bien que tout le monde est famille Libota. Si, si. Oyo bazotala biso sikoyo, en tout cas, j'ai dit bonjour. Ok, merci beaucoup. En tout cas, famille Libota, famille Libota, polo eza disponible, hein? Polo eza disponible. Banuméro na biso eza na, bokobenga na numéro eza na bas d'écran na ngai, na ba eka ya tonton Mondieba, ya tonton Tadi, ya tonton Yamsi Yambe. En tout cas, polo ya Bela Production, yango oyo Belleville la patron na ye. Polo eza disponible, ebenga biso. Oza na posa polo, oza na posa ya képi, vraiment polo eza disponible. Tala, disponible, pardon. Tala nde polo ebwaki biso. En tout cas, polo disponible na famille Libota, na Bela Production te, na famille Libota. Polo eza disponible na batantine ya famille Libota, na batonton ya famille Libota. Bobenga biso, oyo nyonso aza na mposa kozwa polo elongi ya madame Belleville na képi nango. En tout cas, eza disponible, bobenga biso, banuméro na biso eza na bozala vraiment déçus te. Polo na bino eza wa disponible. Tonton Mono, tonton Mondirba, tobeta lisolo na biso ya film na biso, Les deux sœurs rivales. 10 heures ya pamba, déjà makelele boye, c'est que film oyo ezala somo. Ben, je pense que nous souhaitons à ce que Deux sœurs rivales ezala parmi ba chefs-d'œuvre ya Bellevue TV, parce que vous savez que Bellevue TV asali ba œuvre ebele oyo emarqué baesprit ya bato ebele. Et aujourd'hui, nous souhaitons que les Deux sœurs rivales esala plus que ça, parce que à chaque fois, toujours avancer, nous espérons que lelo ezala meilleur qu'hier. C'est ce que nous espérons en tant qu'humain et puis en tant qu'artiste. À chaque fois que tu touches pinceau mpona kotremper yango na peinture na yo pour que tu as sur un tableau, tu te dis que je dois faire mieux que hier. Donc je pense que Deux sœurs rivales et mieux. Il faut vraiment, il faisait mieux que Kin Makambo, il faisait mieux que Temps de la fin, il faisait mieux que Tartif, il faisait mieux que des Dogs, il faisait mieux que Assumer, il faisait mieux que bafilm nyonso oyo eleka na Bellevue TV, parce que eza eloko ya sika oyo toza na yango sikoyo. On doit montrer na mokili ke tosalela bino film euti oleka, des Dogs, mais cette fois-ci tobakisi eloko ya malamu koleka. Et parmi baéléments ebele oyo ezolakisa que film oyo ekozala mieux ke nyonso oyo eleka ya liboso, d'abord déjà, so otali affiche nango, baaffiche ezalaka bien, mais ya yango vraiment touche nango eza mieux que oyo avant. Si, si. Déjà na affiche nango, so otali na qualité ya image, en tout cas, Studio Android, Studio Android, bravo. Bravo. Je pense que après bamakelele ebele, baénergie ebele ezalaki dégagée encore de plus pour démontrer au monde qu'ensemble nous pouvons faire encore quelque chose de mieux que oyo tobandaki osala avant, qui va vraiment contredire toutes les spéculations qui s'est fait par les détracteurs. Donc, en tout cas, il y a encore un autre élément oyo ezolakisa que film oyo ekozala mieux, c'est le casting. Namoni Davina Apwa. Actualisation. Nayebisi yo que natali teaser, scène moko wana ya Davina na Gesho na teaser. Je pense que Davinas a multiplié encore ses efforts. Pourquoi? Parce qu'auti oleka mpe na période moko boye, bien que a déjà na talent, mais auti oleka na période moko où il y a eu beaucoup des insultes sur elle. Si. Et parce que c'est sur scène qu'elle doit régler ba compte ya kobwakela bajeton te. C'est sur scène qu'elle doit montrer au monde que nasala mosala na nga bien, yango moni bato baolinganga te. Davina a fait mieux. Et je vais citer encore et surtout na kombo tangi ya sœur na biso Tegra. Je pense que après des dogs et PC sous élan moko boye pour que a donné mieux qu'il na des dogs, bien que film oyo ezalaki déjà stocké. Je pense que na bafilm oyo alandisi par rapport à lolenge au public apeseli ye confiance, natali baextrait na ye, na kati ya extrait wana, elle a encore donné quelque chose oyo eko permettre vraiment à voler. Voilà. Ok, merci beaucoup. Tozokende déjà kitoko makasi. Tonton Munu, lelo soki actrice aza na ye na chaîne mosusu oyo epai moto mosusu, kimia ezalaka. Mais soki ka actrice ou acteur moko alongwe place moko boye quelconque, aye na Bela Production, ecréaka baproblème. Lelo komona kaka affiche oyo na elongi ya Linda, lelo Linda akomi sujet ya mafinga. Tozoyoka nde bazotindela ye bavoice ya bamenace, tozoyoka boye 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 boye. Tozokende wapi na comédie congolaise na biso? Mpona nini balingi kaka comédie ezala base côté moko, ezala côté mosusu te? Bon, question na yo eza complexe, je vais répondre parce que moni nasenga bato tosala baémission pour que bato bazwa mpe temps ya kotala yango après, ata après des temps, après des années. Yango tozalaka obligé ya réfléchir pour que topesa baréponse na biso. Naye na bandelelo, omona aloba ya déjà na émission mo olobi, nalobaki na émission mo avant, naloba ngo il y a 2 mois, 3 mois, 4 mois passé. Moto so akabwani na Bellevue, omona bacomédien bazalaka na facilité ya koyamba ye, bakosala ne bafoto, bakotourne na ye, bakotourne pa na ye, bakosala ne bavidéo. Donc aza le bienvenu. Je parle pas de tous les comédiens, mais naolobela bacomédien vraiment oyo base déclara bango bakota hypocrisie. Mutu soki aza en mauvais terme to akabwani na Sila, au moins bacomédien nyonso baévite ye. Tala hypocrisie ya bacomédien oyo base déclara bahypocrite. Lelo, oh, est ce que biki bando osala bavidéo na Linda? Oui. Bando osala bafoto na Linda, bando poste na Linda? Si. Lelo basala mosusu te point. Basala lisusu te comme basala lisusu te. Donc nous avons vraiment, en fait, il y a une génération oyo bakumbi théâtre. Nous reconnaissons baeffort na bango nde bakumbi théâtre, mais base retrouver na niveau hypocrisie na lâcheté moko boye oyo baokanisa ke ti lelo bakopese kaka mpo baboma théâtre. C'est impossible. Linda ne fait pas partie de la Maison de l'Art. Si. Linda n'a pas de contrat en permanence na Maison de l'Art. Linda, c'est une actrice oyo aza na talent. Elle n'a pas voulu faire taire son talent, ce qu'elle connaît. Aye kojouer na Bellevue TV parce que Bellevue TV ebengaki ye mpo na talent na ye. Bellevue aboyi que talent wana ya Linda ekufa. Si. Apesi yango sous espoir que tu peux jouer, mais ça n'explique pas. Donc bato baolanda ngai, famille libota na babakouk, boza tellement agité. Babakouk, nayebi te so Makasi, mpona le nini. problème, c'est quoi? Linda n'a pas de contrat avec Bellevue TV, hein, en fait avec la Maison Bellard. Linda est une actrice comme tant d'autres oyo azalaki na contrat ya 2 jours na ye ya tournage, aye ajoué, esili. Mais Enok, tianga caméra, tosala boye lokola bolingi Linda akóma kaka ya Bellevue TV, parce que Linda joua mpe baplace ebele. Mais bolingi Linda akóma kaka ya Bellevue TV, tosala boye. Moi je vais vous proposer, ah, je vais vous proposer bino bozwa na bino batu nyonso. Donc bozwa Mobutu, bozwi Bijou, bozwi Palata, bozwi Wolo, bozwi Diamant, eh? Na bandele bino mpena. Bozwa Mobutu, bozwi bijou, bozwi palata, bozwi wolo, bozwi or na diamant. Na diamant nyonso. Bopesa biso kasi Linda. Ok. Po to wana besoin talent na ye. Réfléchir bien. So mpe bomoni ezosimba te, bobakiseli biso na Gasibi. Tonton Mulu, tika boye. Tokataka de bango, babakisela biso kasi na Gatibi, comprendre? Comme ça debesa nini? Esili. Mais siko agitation makasi boye, pourquoi? Je sais pas. Tala, oyebi, lelo toloba makambo mosusu, tofai na baplateau, toseka, mais c'est des choses qui touchent na bavie ya bato. Ya na bato mosusu, cope na ye oyo omonaka jonda amemi pusu boye, aopesa ta na ye na komema pusu boye ndeni cope na ye, bana ne balelaka yango wana. Très bien. Donc motu mpo osala théâtre, cope na ye yango wana, et surtout so eza passion na ye. Oyebi, bato ebele basala théâtre, eza mpona l'art, oui, mais oyebi ke théâtre ezalaka mpe passion d'abord, hein? Donc bato ntango baosala eloko eza ya passion, c'est que bandimi badifficulté nango nyonso. Si, si. Parce que motu mpena ndimi, apesi talent na ye, apesi temps na ye, apesi histoire ya vie na ye na théâtre, vous voulez les détruire. Vraiment. Ça vous sert à quoi? Et puis mpo na ngai, babakuku faut ba, en fait, bandeko ebele badétracteur, faut soki conseil ezoteya bango te, ata baexemple eteyaka bango. Vraiment. Vous avez cherché à détruire Bellevue, ça fait 6 ans. Elle est leader ya production na théâtre, ça fait 6 ans azaka leader. Vous avez cherché à détruire Davina, abeti les deux sœurs, tala si on ekangi. Kangi. Qui est-ce que vous devez détruire? Vraiment. Vous avez cherché à détruire Dacosta Out. Dacosta sali combien de films qui ont accroché na Bellevue TV? Donc à chaque fois que vous cherchez à détruire quelqu'un, bon, mon gars, azo continue quoi avancer. Mais à chaque fois, bozozwa mutu moko bo détourner ye regard. Bomona abandi ochuter. Voilà. Est-ce que yo moni ata émission moko oyo basengi bato oyo baprétendake bakabwana na Bellevue, oyo basengi bango baya kosenga pardon? Eza te. Mais combien déjà baleli? Ebele. Ke bozotianga bakale, bolinga boboma tala nanga, combien baleli? Ebele. Combien baleli? Voilà. Mais olela yo moko na baproblème na yo moko, combien baleli? Donc moto aolela mpena ye moko na baproblème na ye moko moto, mais baoyo nyonso baye osenga bapardon, siko bazala. Le problème, c'est ça, yango. Bafilme nyonso bojouer se bango, ezobeta wapi? Inaperçu. Tosalaka bongo kasi. Parce que Linda aza actrice, aza libre, tout comme lobi mama Marie Hélène ajouaka kuna ti, ajouaka mpe baplace mosusu, ajouaka mpe na Bellevue TV ti, eza problème te mpona eza problème te. Mais bango balobi ke bango mo babengana Linda. Problème eza te. Babengani ye, kobengana eza problème te. Motu kobengana, akesala vie na ye, bolandeleka pourquoi? Nga na besoin tokende na badébat oyo wana kutu te ya lolenge ya niveau na bango. Problème eza te. Ndeko na biso nani, David te, oyo bandeko na ye batekaka ye, bandeko ne mpe babenganaka ye ti, batekaka ye kutu Joseph, ça ne lui a pas empêché ya kolakisa baperformance na ye na domaine na ye ya vision. Ça ne lui a pas empêché ya kozala intelligent. Donc kobengana eza problème te. Totiakaki bango babengana bato tu, bato tu oyo mpena bajoua pa Bellevue, eza bato bango babengana, c'est pas grave. Omona mikolo, donc nde nafandi boye, oloni ya koencourage mosala oyo ngai nasalaka e avance. Ata ngai nasali succès na nkombo ya théâtre te, nasali succès na makambo mosusu, mais oyo eza nzinganzinga ya théâtre. Mais nako empêche bandeko baosala succès te na encourage bango. Momona bato lokola bamamo international wana, kala mega carrière ya artiste esimba te, alomoni bango lelo ase retrouver chroniqueur pour insulter les acteurs. Ozwi bamida wana, bameka théâtre esimba te, baese wana bameka théâtre esimba te, baza ebele. Donc ozwi babaresi, ameka théâtre esimba te, ozwi baleketu, bameka théâtre esimba, bazali ebele. Ntango yo moni na kota mamba, bameka na théâtre esimba te, mais est ce que c'est une de raisons oyo il faut odétruire baninga oyo ezosimba? Vraiment. Est ce que tu sais combien de managers, combien de producteurs, combien des annonceurs oyo bakotala Linda à travers film oyo ajoué? Ah oui. Baza ebele. Et puis ce projet moko boye oyo ezokende dans le sens de sélectionner une personne, bakoki mpe kopenser à elle. Tala, nous sommes, tolobango ata bongo, nous sommes reconnaissants. Kasi Linda azalaki formé, azwaki succès na SB. Mais soki bamoni ke bana bango suna eloko kosalela ye te, bapesa biso. Kasi po jusque là Linda aye na ye camp en tant que invité. Très bien. Donc elle peut jouer partout, ata na contrat moko te na Belviti, elle peut jouer partout. Acteur ya liboso to actrice ya liboso ajoué na SB, ayo joué koto eza nini? Même pas, baza ebele, baleka ebele, mais sikoyo yango. Et dans tout ça, dans la bêtise, baolinga bafaire croire bato ke baaudio wana ezali Linda moto acréé yango. Mais Linda Or, créé. À chaque fois bayaka bon, Linda ye moto acréé yango. Bafanatique na bino bazwi elandeni. Vraiment. Bake dans le sens ya ofinga. Pourquoi est-ce que bafans nyonso bake na sens ya koattaquer Linda? Bon, tout ça boye. Deuxième proposition liboso. Wana opropose bango, Na opropose susu, tia na caméra. Deuxième proposition. Proposition mibale eza boye. Moto atinda ye bino bobanda guerre aza aza te, voilà. Lokola bomoni ke na Bellevue bitumba yango eza pasi, bopréféré adversaire ya Sila ekoma Linda, ça va. Totikeli bino kasi. Bobunda na Linda kasi. Ok, toyoka na voice oyo, après tozonga na nsima. Oyo eza menace, parce que lelo Linda, moto oyo aomenace ye, Linda ayebi ye te, ye ayebi Linda très bien. So likambo ekweli Linda. Yango tia voice ya ndeko wana mwasi oyo alobi bainsanité. Bato bayoki yoki na bango. Ok, pas de problème, eza yango problème te. En fait, makambo wana bato baolinga ba te basagite pamba, eza mpo tokopesa adresse ya moto na télévision te. Makambo wana esalami nango kaka. Awa na Congo? On dirait kaka na kati ya ndako wana kaka. Ok, mais aza kaka na Congo moto? On dirait kaka na kati ya ndako wana On dirait mama wana esalami nango kaka awa na ndako wana kaka, ndako wana na appartement wana kaka o mokolo nango, mokolo lupango auta ya Dubai wana, azalaka na baagence ya transfert. On dirait esalami nango kaka wana, ndako oyo bauti kozwa sika wana ya 2 mois, on dirait esalami nango kaka wana. Po laboratoire ya bacompte nde ezalaka bana bacompte na bango ya bafaux compte bazalaka nango, esalama wana. Mais faut savoir une chose: eza na crime moko te oyo basalaka bato ebele mpe ebombani éternellement. Si, si. Crime ya motu moko akomi bomba, mais so boko mibale ekomi deya danger. Danger, voilà. So oyo obimisi secret te, eza mokolo moninga oconfesse. Bokontinue kaka kosanganaka na bana wana oyo bango baozwa bino neti matière, boenregistraka makambo na bango, bosalaka bafaux compte na bango, botindaka bango na bafaux compte wana bafingaka bato. Mokolo ezali, vous serez dévoilé. Si, si. Tala, omoni, eloko nasepelaka nango ezali famille bota na qualité ya bafans na bafans oyo balobaka ke bapeta momona bango baza na mwa sens mo boye. Très bien. Babakuku, bokontinue kokitisa artiste na bino, nalaka bino liboso twanda opia bino conseil, bozokende mabe, bozokende na mafinga ekokitisa artiste. Boketa après tokóma kose contenter vraiment, bokitisa artiste na bino ntina suka. Bokitisa ye, bokitisa ye, mpo déjà bocompare ye na bato nyonso, bocompare ye na Luna oyo aza leki epa na ye. Mwana. Mwana, bocompare ye na Davina oyo aza mwana epa na ye. Lelo bokomocompare ye na Linda. Linda. Linda aka na 31 ans. Oza, oui. Linda aka na 31 ans. Lelo bokomocompare ye na Linda. Linda naki 31 ans, bokomocompare ye na Linda na age na ye, na carrière nyonso asali. Continuer. Donc on peut même plus prier pour vous. Continuez. Obanda opaye liboso mpona bango. Non, mais au besoin bato nyonso fo basangana. Tobande kosambela quand même ba se comporter bien pour que tosangana, compétition etikala loyale, etikala ya baœuvre. Compétition eza su ya mafinga te. Mais bato yango bino bokokanisaki bakoki kochange, bazokende de pire en pire, en pire, en pire, en pire. Voilà. Ok. Bakocontinue kocréer makambo, bakocontinue koloba. Voilà. Ok, merci beaucoup, tonton Moun. Tozokende mpenza kitoko makasi parce que baquestion eza yanga, baréponse ya yo. Tonton Mundeba, toyebi ke owumeli mpe na bata théâtre, oyebi bata théâtre très bien, oyebi évolution na bango, oyebi baéducation na bango, oyebi baréputation na bango. Lelo soki papa Serge ozoyoka motu mo boye aye po insulte papa Serge, adimie ye na bapropos nyonso oyo bato baotenir lelo na internet concernant papa Serge, tonton Munu, ntango ozoki yango, esalaki yo ndeni? Bon, moi je pense que eloko ngai esepelisanga eza bato ebele ya théâtre lelo bango comprendre. Omoni bato bayolela na télévision ke tala bozotinda bato soki nini. Ngai na comprendre ke c'est que bazwi retour ya bozoba na bango. Problème eza boye: ngai na besoin na attaquer yo, comprendre? Mpo na attaquer yo, na bandi kobenga Inok. Nakomi ozala trop na Enok juste pour rien. Nayebi ke so naozala na Enok epermettre ngai nabwakelako bajeton. Bajeton. Très bien. Parce que yo okutaka yo mpo wana solide, ocomprendre ke oh, Enok ane na droit ozala na Mondirba. Mais ntango nakomi kosangisa Enok na bato oyo bakitisa valeur na ye et que Enok aye afandi abi, oh, tokokóma ntina point wana te. Est ce que oyebi ke nakoki kopesa mbongo mo boye, osepeli nango te, ocomprendre? Oui. Mais ozwi yango quand même. Après mbala nsima ozela so omilobeli déjà nazwi quand même parce que déjà nayaki, mais mbala nsima so abengi nga na osali. Non, oya te. Na oya te. Voilà. Ocomprendre? Nakabeli yo, mais lolenge napeseleli yo, osepeli na yo te. Mais natiki yango ezala bongo, mbala nsima nde na oya te. Bato ebele bacomprenaka eloko wana te. C'est quoi? Ouais, pas de problème de continuer. Ok, voilà. Papa Serge asala carrière na ye ndenge asalaka, à tenir compte mpe ke lelo aza poids na théâtre. S'il veut prendre des mesures ya barigueur, atala basentiment te, atala motu te. Ok, barigueur ya ye moko. Soki abe atala, azwa bamesure ya rigueur, atala sentiment te, asepelisa mpe motu te, acomprendre que nga nakotelema na Pamela te pendant ke afinga ye Gesho. Lobi aofinga. Mapenga. Ok. Audio kutu tokotya nde eza nde oyo ya mwana, parce que j'ai un message. Nayebi te so oza nango te. Eh, naza nango te. Eza na pesa juste quelques minutes parce que nazali mpe na likambo ya loba yango heure na préparé mission ezalaki nga na motu. C'est juste que na perdre de vue. C'est là, oza en ligne, hein? Oui, naza en ligne. Ça va, naopesa audio oyo. Après nakoloba parce que faut bato bacomprendre nini naye naloba, bien que totika makambo oyo ya kotiaka baaudio oyo. Attends, Pams, Pams, ok, natindeli yo audio wana. Ok, nga moye natia yango eza te mpo nazwa enregistre son a. Regardez seulement. Toloba so toloba te, bana bamona Sila lokola mokala na bango, basakana na ye, bamatela ke Belvi makasi. Nosalaka émission na grande sœur ya Belvi. Grande sœur ya Belvi akoma oteka mai. Yo Belvi, grande sœur nakoma oteka mai, sisano pasi ya grande sœur na yo ya mokala. Yo Belvi olela, Belvi na obimisa ya na yo, Belvi na oyo biso motema pasi mpenza. Place oka oyo nosala oyo esaka yo okokosurmonte te, na mettre yo en garde. Belvi na obimisa yano na TV. Ok, oyo mwana osam. So olandi mwana oyo awelelo te na Bellevue. Si si. Aosala yango mpo il faut asepelisa Sila. Je serai direct. Grande sœur Sila, oza grande sœur, bato mosusu to mosusu batangaka komona oyo bayebi yo te. Moi j'ai eu le temps de travailler avec toi, nasali bafilme ofigure na Travaille na kati. Sila. Ouais, ngai na nakoma bafilme ebele oyo Sila joua. Ebele. Bon, Yo ebele. moto okoma ya Ouais, joua. ouais. Ok. Nakoma bafilm ebele aussi. Je pense que Lien du sang ajoua na kati, Mariage et religion ajoua na kati, Femme soumise ajoua na kati, bamisusu eye na on se rappelle. Réalisation ya yo? Production ya ngai. Production ya ngai. À l'époque, je travaille avec la maison Amiska. Je pense qu'ata yo osepela te, omona Pams, omona ndeko moko oyo oyebi kaya kosala promotion ya Bellevue, alobela yo na langage oyo. Les Abakouk, neti mwana oyo so obi olandela Bellevue ape na niongo neti. Bayebani mpe te. Bape ata na close moko te, mais parce que aza Abakouk, il faut se comporter boye. Est-ce que boimagine soki motu moko aye kose comporter boye, yo Bellevue, yo na osambwisa yo, na olakisa grande sœur na yo et consort et consort? Donc alongwe mpena na cadre ya Bellevue artiste, akoti ntina famille. Bobende matoi te, bofaire arrêter ye. Bokatisi mpena mamba osala. Soki te, boya osala bavideo, bolela na mikolo oyo baza na théâtre, oyo bano batanga bakombo na bango aisément, balobi babêtise. Mais so motu mo asala promotion ya Bellevue, aya atangi bakombo na bango, batimbi copy, batindi copyright. Lokwa démarche na biso eza faut faire taire baimpoli. So bakangisi ye, bon, Bellevue alingaka makambo ya kokangisa bato te, c'est ça. Encore le comble elo r mo esala mpe baembrouille, esala biso baembrouille. Oyo mpe ezopesa bango motu makasi. Boya olela te ke Davina afingaka te, boyebi eh? Davina afingaka te. Davina afingaka te. Mwana oyo se permettre à dépasser balimite extrêmement. Yo Bellevue, yo. Extrêmement. Nous, nous travaillons sur l'image de l'artiste. Est ce que tokoki obandela yango mpo bato bayoka bien? Parce que comme si bato bayoki yango bien te. Eza important te. Ok. Bino moko so bomoni ka osala bien, eza avantageux mpona promotion ya artiste, c'est bon. Ok, à continue. À continuer bongo. So bomoni ya bien bena mpona promotion artiste, c'est bon, à continuer bongo. Mais so bomoni ya bien te mpona promotion artiste, il est temps bofaire arrêter. Bokatisa ye mpe na buzoba oyo. Ya fingi na ye koleka bato nyonso baya ofinga, ta manque respect koleka bato nyonso baya omanke te. Ya bandi na ye kaka bandi econtribue na nini na carrière artiste na bino? Boya bamama, boya bapapa, banda bobanda koloba Bellevue aliaka mikuwa. So Bellevue alie mikuwa, e empêche baartiste na bino baavance na nini? Vraiment. Bellevue aza makolo poussière. So Bellevue aza makolo poussière, e empêche baartiste na bino baavance na nini? Po tokende makambo bino Le problème, bolobaka. c'est ça, ouais. Bellevue alingaka bandeko nde bacomédien te. Soki alingi bango te, ezo empêche bango baavance na nini? Ye moto asombelaka bato bacaméra te. Caméra bamaison eza na ville. Ye moto akomela bato bafilme te. Muna motu na biki na ye na papier na ye. Eloko tolinga toyeba, Bellevue aza ndoki. Bon, kindoki na ye ezo empêche baartiste na bino na nini? Mpo baza mpe famille te, moya loka bango Eza eza te. te. Bellevue akabaka te. Soki Bellevue akabeli baartiste te, ezo empêche baartiste na bino baavance na nini? Parce que bato baya kosalela bino bémission ntongo, midi, pokwa. Biso soki toréclame, parce que bato baya kosalela bino baémission, bayaka kofinga artiste na biso, bayaka koentache image ya artiste na biso. Si, si. En retour, biso toza na bato oyo bayaka kofinga artiste na bino, démontrer, togele bango sur place, tokoblâmer bango sur place. Et puis bomona bango susu te, batanga ata komba Bellevue na télévision. Soki towana moyen ocontrôle bango. Donc biso toza na raison ya réclamer, parce que botya bato na télévision, botya bato na télévision oyo bayaka koentache image ya artiste na biso. Nous pouvons parler, mais bino, ntango botyaka, ntango bato na bino bayaka na télévision, bayaka koréclame ke Bellevue aza makolo poussière, bon, esali artiste na bino nini? Vraiment. Bellevue ayebi olata te, bon, esali artiste na bino nini? Bellevue aza hypocrite, bon, esali artiste na bino nini? Bango kutu fo baya avancer makasi. Mpo ye nde aza mabe. Mabe na ye ezonuire ye moko, bon, edérange bino na nini? Vraiment. Oyo ya bino mabe ezonuire biso, parce que bozoya kobebisa image ya artiste na biso. Bo mwana oyo esila, esila nango eza bien, tomenace bino mpe te. Toa mpe na pouvoir wana omenace bino te, mais esila nango eza bien. Soki bomoni ke ezocontribue na évolution ya artiste na bino, c'est bien, mais les conséquences seront réelles. Lelo eya na baoyo bakomi odéclare akende na ye kovanda soki wapi mpo alembi théâtre. Alembi théâtre. Boye eza succès. Siko soki bobandi koluka nani afingaki ye, aza te. Aza te. Lokola bokimaki na ordinateur, yango nde esimba makambo nyonso mpo bomontele, bomonte na kati bavideo ekota. Bakima na ordinateur, tonton Munu, tika boye. Bomonte kasi bavideo ekota. Oui, heure nyonso mpo ordinateur. Eloko nini ezolembisa? On passe, tozonga na mamba film, Sœur Rival. Tobeta masolo ya Sœur Rival, le casting. En tout cas, le casting est costaud déjà. Kotala jeu ya Linda, kotala na différentes chaînes oyo ajoua. Et puis na parmi bachaîne oyo ajoua, chaîne ya monene oyo abanda ojoue mingimingi ezalaki SB. Artistiquement, elle était très bonne, très bonne. Place défaillance ezalaki ntango babandaki kobenga ye nani, vendable, ke ye batekaka ye bisiki banda kosala mpasi, yango no ebandaki koentache image na ye. Mais déjà, sur le plan artistique, c'est une fille oyo ajouera bien, comme tant d'autres, comme tant d'autres, sans polémique, comme tant d'autres. Donc soki participation ya Linda na Bellevue TV epesi polémique oyo epesi lelo, ça ne surprend pas, parce que c'est Bella, c'est Bellevue TV et les talents d'une actrice qui mérite quand même Très bien. beaucoup, parce que artistiquement aza très valable wana, motu moko atakoboya. Ok, merci beaucoup. Tozalaki na question ya papa Serge, comme si orépondre nanga vraiment bien te. Na répondaki na bayebi très bien. Papa Serge, il est temps d'imposer, parce que asala yango déjà, c'est un vieux oyo nayebi kala, nayebi ye vraiment kala. Ah, c'est le temps ya omatisa niveau ya rigueur, parce que sans cela tobanda otikaka na babêtises oyo. Omoni nde ezalaka, bato ya Bellevue bafingaka te, mais omona motu moko boye aloba te nakoleka na émission na bino te mpo boya bata tendance. Bata tendance, voilà. Mais omona yaki eleka na plateau motu Si, moko kuna baboyaka afingaka. te, pourquoi? Aki eleka na plateau motu moko afingaka. Sikoyo rigueur oyo bamikolo mosusu batie na buzoba, bapapa Serge bazotia rigueur wana sikoyo Na théâtre. Na ndenge en fait na mayele. Na mayele. Et je profiterai en tout cas de dire aussi merci président Gesho, parce que tozoyoka mpe beko rigueur wana ekopermettre kaka mpona bato ya ngambo mosusu te, mais moto mpe ya kosala promotion ya Bellevue, so amoni ke oh, bacomédien batie mpe na rigueur, donc nakoya kos'hasarder te kojouer na réputation ya comédien. Omona bato mpe base réservé. Donc voilà. Komona papa Serge, émission asalaki ezaka juste question ya moke kaka na pozo. Émission nasalaki na papa Serge, alobi Belvi Kandi aza leki na ye. Belvi Kandi abengaki ye yaya. Belvi Kandi aza patronne na ye. Bellevue, papa Serge koya kojouer première fois na nzonzing, eza bamadame Bellevue na bavie ya bato bayamba ye. Mais lelo bato bazoloba, oyoka soni te, akumisa mwana mwasi mpe aza leki epa na ye, ke aza patronne na ye. Est ce que eza censé andima ou pas? Parce que bato lelo bakomo vivre na ignorance, ayebi ke eloko eza boye, mais moto azosala analyse wana aza moto achômeur, faut aza chômeur, parce que moto asalaka ayebi ke nous avons des chefs d'entreprise oyo baza bambasi, nous avons des collaborateurs oyo tu sais que si je collabore avec elle, je vais faire avancer mon business, baza bambasi. Donc tolobaki mama Amida Chature po aza mwa mwasi nde soki asali action moko boye oyo biso mibali faut tondima, toza contraint ya kondima te parce que aza mwa mwasi. Problème, c'est ça. Mama Ange Marie Lukian aza mwa mwasi te. Ah oui. Même premier ministre biso ya mwa mwasi. Ministre aza mwa mwasi. Soki apose baaction oyo ezali louable, donc on ne peut pas, parce que aza mwa mwasi, tokoki kolouer ye te mpo aza mwa mwasi. Bato oyo, moto oyo ya koloba bongo eza moto aza chômeur, parce que neti ngai tolingani no lelo, faut na bando oyeba na osalaka nini et je te motive d'aller travailler. Je m'investis même pour que tu ailles travailler. Na olinga te natia na motu na yo que tu dois être dépendante de moi mpo oyo oyebisanga sombelanga kabelo, osombelanga lipapa, non. Tu dois travailler. Si on doit investir plus na mosala na yo ke na babesoin na yo personnel, c'est mieux que to investir na mosala na yo ke na babesoin na yo personnel. Donc bango nde baza wana, batongo baoloba bango barespecta bamama ya bango te. Le problème, c'est ça, toyebi peut éducation nini oyo badégage. Bango nde baza wana, barespecta baleki na bango te. Moto yango aloba bongo, leki na ye sikoyo ezala nanu nani, Ange Marie Lukiana, kasi leki na ye arespecte ye te mpo aza mwa mwasi. Makasi wana osa semblant. Papa Serge réfléchit avec sa tête. C'est ce que nous voulons et demeurer. Bacomédien baréfléchir na mutu na bango nde omona barigueur eza te. Bamikolo ebele ya buzoba oyo baza basentimentaliste, ils font des publications, ils permettent na bato bazofinga bato batanga bakombo na bango. Soki moto aye asali analyse oyo eza objective, atieka kombo na ye, atindi copyright, buzoba. Bao se retrouver na kati ya babuzoba ebele. Et ils pensent quoi? Bakonisa théâtre esuka, théâtre elobi mpe ezala. Motu na moto otika sikoyo histoire na ye. Tu avais contribué en quoi? Ocontribueki na buzoba, eh ben vas-y, ocontribue na buzoba, osali succès, ozoli mpe balard, après c'est mort. On va se référer lelo ntango tolobaka Chitenge sana. En tout cas, cette icône, enfin, beaucoup dommage pas cette icône, to se référaka na baprouesse na ye et non na babêtise oyo asalaka. To se référa na nini ya bolamu asalaka. Il a imposé un style oyo lelo eramener biso ti na bisika toza lelo. C'est pourquoi on dit Chitenge sana. Mais période ya Chitenge sana, eza mpe na bato basali buzoba na époque na ye. Si si. Bao bali basala buzoba, bacontinue osala buzoba. Papa Serge fait une émission pour reconnaître Bellevue, pour reconnaître Via. Alobi ni ya mabe? Nga azokamwa nde mikolo ya buzoba na ya basi. Na ya mibali. Na ya basi na ya mibali. C'est triste. Papa Serge vient reconnaître. Il fallait reconnaître kaka nani? Papa Serge ayosenga pardon te. Mais balobi mpe ke mama Top mpe kala te osenga pardon, tonton Moni. Mama Topa osenga parole. Toomona video moko ecircula wa video ya kala, asali émission na tonton Tadi, mais lelo ekomi ke mama Topa alingi osenga pardon. Pardon oyo ekomi ndeni boye? Après émission oyo, fo namelakisi, nayoki motu mpasi, je te jure, nakosa te, nayoki motu mpasi ya solo. Mama Topa osenga pardon. Pams, twana mosala ebele osala, théâtre ekufa te. Twana mosala ebele osala, théâtre ekufa te, mais bato baoleka bao mpe fo bakufa, bakufa. Moto na moto akotika histoire na ye. Mama Top, mama Top aye kosenga pardon, seka na faute. Sikoyo ntango baloba mama Top aye kosenga pardon, aye kosenga nani pardon? Asenga mama bango te. Mama bango nani? Sila. Mama Top, Sila, mama ya mama Top. Te, bango ye mama na bango te. Mama Top faya osenga mama na bango nde pardon. Asaleni? Toyebi te, problème eza yango wana ke fo asenga pardon. Avant pardon, fo banda obimisana mpo toyebi bango nde basalaka te. Baloba ye nani oyo abenga nani oyo soki makolo nini, yango basengaki asenga pardon. Sikoyo bon, mama Top fo ya osenga pardon, babimisa nano likambo asali. Après ata biso mpe toyebisa mama Top eza mabe ta so osali mabe, kende osenga pardon. Mama Top, so osali mabe, ke osenga pardon. Mais babanda obimisana mabe, il faut savoir respecter les gens. Mama Top, eza na bato mosusu, ntango olinga mpo respecter ye te, faut tala mpe aza mpe quand même na bana ya mikolo. Sikoyo mpo bando respecter ye te, vu komoni bana ne, fo eza asali yo likambo moko boye. Sikoyo asali yo mpe likambo te, allez, quand même, quand même. Pardon mpe naomona pardon ekomi lokola suspect, ekomi lokola obligatoire, bazo oblige bato makasi boye kwani. Tonton Muna, oyoki deya bakabali baosala mpona madame Bellevue oyo baobenga bato na batelefone, bapesa bango ba 1000 $ po baya kodémentir epa madame Bellevue, baleka na baémission na bango, bamanke madame Bellevue respect, bakoseli makambo po bapia bango ba 1000 $. 1000 $ ya te, nango ape bato 1000 $, baope bango 1000. Bato baya baloba buzoba mpo baopia bango eloko te, mpo baflatter kaka ke na fin de l'année bapesi 500 $. 12 mois bapesi 500 $, divisé yango 500 divisé par 365 epesi combien? Epesi ba 1 dollar et demi. Mpo aya oloba buzoba mo boye, oyo aza ta na assurance te, makoki kozwa pendant une année. Aye oloba ba n'importe quoi. Bongo kaka 500, ebongo kaka 1000 $ bapesi mpo aya oloba na bapia bango 1000 $. Eza bato bamesana na buzoba, bana besoin, il faut bato nyonso bacontinue na buzoba. Comme nous n'avons pas permis que buzoba, il faut continuer. Même bachroniqueur na bango oyo baloba lelo, babanda kobenga: "Tala eloko nde totalaki, ata nde nakende na yo, ayoaka ve na ngai, nakende nango bongo te." Moto kaka. Te, respecte-moi en privé et en public. Si, si. Respecte nga na privé mpo respecte nga na public. Toi, tu viens na public, oyo olobi babêtise, ale ntango bakokanga yo mokolo olembisi mabundi mpo na oloba nini ke internet ekenda nango kaka bongo. C'est des bêtises. Est-ce que internet yango ekenda bon po ani bakomi otouche? So internet yango ekenda bongo na nani? Kende yango bongo na babaresi, na baleke tungo, na baje na bino. Okende yango bongo, moto bokende ane bongo te, okende yango ekenda bongo ndeni? Sikoyo yo mpe nde misu lola tumbako abengako na privé. Neti nde na boye, non, nazwa appel ya Miss Lolo te, mais so abengi nga na oyamba ye, so abengi nga na oyamba ye. Lokwa déjà nayebi moto oyo atindaka ye, naopekisa ye. Nayebi moto oyo atindaka ye, naopekisa ye, naoyebisa ye: "Ndeko, ça sert à rien, mambo ozosala wana ekochange nga te. Déjà ta parole ne valent rien, parce que bato bayebi ke tu ne dis que de bêtises." Donc nyonso oyo yo oloba, bato bamona odeya babêtise. Mais le mal, c'est que moto ayebi ngai te to ayebi environnement na nga te, akoyoka mpe ntango akutana nkombo na ngai, eza question aopose ngai soki esalami bongo na vie. Donc arrête eya teke so abenga neti boye na numéro ne te, nayebi ye te. En fait koyeba ye na banda oyokaka nde namonaki na télévision, mpe na yo omona ye une fois na kombo nango nini, eloko moko tokendaka boye na ville boye, na ye omoni kuna. C'est l'unique fois que je l'ai vu. À part Thierry Mona Lemba, azalaka ntango nde bayolakisa nga. En fait ntango babenge misolo, nayebi te, mais nayebi ke fille mo azalaka na Lemba, abanda osala mwa bacope moko boye na super wana nde bayoyebisa, bayoexpliquer nga fiango ye wana, peut-être na lolenge wana. Mais koyeba mpena ke ye yo ezaka okole mpena moto yango wana, difficulté okole ye. So abengi nga na yambe, na opekisa ye: makambo osala, ça ne compte pas. Voilà. Mais adépassaki balimite, akomi ntina niveau alobaki mondie babima na madame Bellevue. N'importe quoi, déjà n'importe quoi. N'importe quoi, totalement n'importe quoi. Totalement n'importe quoi. Namona ata place nango te. Voilà. Ntina yango eza photo bando oloba nini. Bellevue, c'est une grande sœur pour moi. C'est ma patronne. Voilà. Eh, bokomi daya mibale, yo mpo ondimi aza patronne na yo. Tomonaki deya papa ya biso, papa Sage, icône monene, andimaki yango, yo mpo ondimi. Nga na travaillera na communication ya Bellevue TV. Il y a Maison Bella, il y a Candy Star, il y a Bellevue TV, il y a la Fondation Bellard. Voilà, j'accompagne les activités dans la communication. Oui. Ok, merci beaucoup. Tokomi na biso mpe déjà koshite na émission na biso ya mokolo na lelo. Lelo so totali bien na théâtre, mama madame Bellevue aza valeur, mais sikoyo bato balingi kopesa ye valeur wana te. Pwani balingi batya ye place moko boye ya biso topesaki ye valeur. Baoyo wana omona baza frustré, ebele omona baya koganga na bafrustré, comprendre, bafrustré. Yango bamisu bakomoluka batika théâtre, botika te, boya, toza wana, tosala mosala. Batika te. Tosala mosala, mais eloko fo botika ezali bamafinga, ezali bajeton. Bunda kaka na ring, kaka tia bagan, yaka na scénario ya bien, yaka bunda, image eza ya bien. Surtout batechnicien totravaille na bango lelo, baotravaille na bango na bato nyonso, baotravaille partout. Donc déjà ozwa na qualité ya image ya bien. Bunda, asalaka casting ya bien, okomi film ya bien, et puis voilà. Et puis il faut avoir de bons managers. Et puis il faut avoir de bons communicateurs. Voilà. Madame Bellevue passe un manager. Ton manager. Deux managers. Ah bon? Deux managers. On a deux managers, on a attaché de presse, on a pas communicateur. Si. Ok. Voilà, tonton Mundi, bato komi na biso na suka émission na biso mokona lelo, bato ba retenir nini na émission ya lelo? Dans sa synthèse, yango. Ok. Eloko liboso bato ba retenir, film na biso Les Deux Sœurs Rivales eza déjà sur Bellevue TV. Film ebandaki, tokota vraiment, topesa force na film wana, totala yango vraiment massivement. Eloko ya mibale bato fo ba retenir, Bellevue Forever, bat-shirt na bakepi eza déjà disponible, vraiment très disponible. Tolata yango mpo toimmortaliser image ya artiste na biso. Tolata yango parce que ezali uniforme ya famille libota. Tolata yango parce que ntango tozolance challenge awa, motu nyonso asala yango na polo na ye. Challenge wana eyobanda ozala mpona kosoutenir chaque film. Famille libota, tolati polo, tosali challenge, toannonce film, ebanda ozala bongo, esala biso bien mpona bato bandimaka kobima na télévision. Et puis voilà, et puis basiko ozotambola boye, moi question surtout bandeko mpe baza na étranger, c'est qui? C'est une des grandes artistes et productrices de notre pays. Ça fait la communication de l'artiste. Très bien. Troisième message ezali mpona badétracteur. En tout cas, tosengi bino, tosalaki no contrat na Linda te, mais lokwa boli bopesa biso Linda, tosengi bobakisela biso na Gatsby mpe, mpo aza mpe na talent soki moyen ezali. Mais biso topesi bino Mobutu, topesi bino bijou, topesi bino palata, topesi bino wolo, topesi bino diamant, topesi bino cuivre, topesi bino na coltan, nyonso wana topesi bino. Bopesa biso bandeko wana parce que basala vraiment mosala na bango bien. Topesi bango Mobutu. Topesi bango bijou, topesi bango palata, topesi bango wolo, topesi bango cuivre. Na coltan. Na coltan, topesi bino en tout cas nyonso wana. Donc et permettre bino vraiment bosala mieux. Oui, que biso. Que biso. Parce que biso mpe tozocompte tosala mieux que oyo tosalaki lobi. Très bien. Tocompte tosala mieux que tosalaki lobi. Message mosusu yango wana. Ok, moi mbote na deux personnes, voilà. Ah, donc voilà, merci na bandeko nyonso batali ngai. Mama Mami Mputu, wana mpena mama na ngai, mama Mami Mputu, pesa bandeko na ngai mbote, bacousin na ngai kuna na Goma, pesa bango mbote. Donc ye mpena azalaka régulière. Mama Mami Mputu, je te salue. Je salue Rachou, Rachou Cœur ya famille libota TikTok. Rachou Cœur, parti oyo nga mona okata na tindela po tozwa na so baproblème te. Rachou Cœur, vraiment je te salue. Et puis na otanga koma mutu te ya famille libota TikTok à part yo. Rachou Cœur, je te salue. Maureen Mayombolo, famille libota pour l'amour, Maureen Mayombolo. Mama Suzy, je te salue. Maman Nicole, je te salue. Napesi mpe mbote lisusu particulièrement na mama Patience, napesi yo mbote, napesi yo mbote. Famille libota pour l'amour, mama Patience, napesi yo mbote. Et. Napesi mbote, nazala na mabanga te. Nani nao nabwaki te awa? Pesanga mabango. Je salue mama tout le monde. chérie ya mwasi. La mama chérie ya mwasi, la mama chérie ya mwasi. Mabiala. Na raisonné trop lelo. La mama chérie ya mwasi, namona commentaire na yo. Ah ouais. Namona commentaire na yo. La mama chérie ya mwasi, polo yango mais- disponible. Tobenganaka, babilo mosusu eza sensible, tobenganaka. Si, si. Tosola yango bien. Hein? Mais c'était pas grave. La mama chérie, vraiment, baza parmi bato oyo basoutenaka vraiment mosala oyo. Tolingaka bino bongo. Ok, mama Gina Mabiala aussi. Mama Gina Mabiala, nasisa nao la mama chérie. La mama chérie, tobengana te. Nayebi te mpo ya nini tobengana te. Voilà, la mama chérie, je te salue. Tobengana mama, la mama chérie bazalaka na mama José. Mama José Salisu. Bazalaka na mama José Lisadisu, napesi bango mbote. Nous sommes très détendus. La mama chérie, mama José, bopartager film massivement. Et puis bino bato ya Londres, mpona bapolo, nazolinga natinda bapolo na bino epai ya mama Esther Alors bosala effort, bopase bacommande na bino mpo tosala commande mbala moko. Commande mbala moko. Hein? Tosala commande mbala moko et ozala bien. Merci. Nani nabosani? Mama Gina Mabiala. Mama Gina Mabiala, nabosani ete mama Gina Mabiala, en tout cas, force oyo opesaka na Bellevue TV, force oyo opesaka na Bellevue, esalaka bien. Ata tosali ntango molai tobengani te, mais so tomonaki otiaki lien ya film, opartageaki yango, en tout cas esalaka bien. Mama Gina Mabiala, susi na biso ezali théâtre et avancé. Lolenge mosusu mpe kofaire avancer théâtre eza kofaire avancer bato bazosala théâtre yango. Donc parmi biso topona Bellevue, donc totia epoids, voilà. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Mama Gina Mabiala, polo eza disponible. Yo ozaka a na banda, toya otikela yo, esala bien makasi. Merci beaucoup na famille Libota mobimba. Famille Libota, tozala focus na film na biso Les Deux Sœurs Rivales oyo. En tout cas, film déjà teaser ya pamba, bomona film ndenge eza, botala qualité image, botala basite, botala bapersonnage. En tout cas, Bellevue aza wow. Tokonsome film, bakumba biso na distraction te. Bayebi ke soki film ya biso ya sika ekoti, babanda ya distraction, mais biso si daya totimbela bango ke baa bayuma, baa bayuma, ba sans esprit. Tala Linda ndenge abeti bango kao, mais film nao bamoni te. En tout cas, tozala concentré na film na biso na Bella Production. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema, la mama qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, Natacha Gola, la patronne, je salue papa Sam Nkunku, le nécessaire, je te salue aussi. Mama Gina Mabiala, la mama chérie à moi aussi, mama Germaine Makiese. En tout cas, famille Libota mobimba, namoni tonton Yamsi Yambe, tonton Tadi Ngalapa, des mères Niangi que je salue, Samika Amba, Bianca Zang. En tout cas, batantine ya famille Libota na batonton ya famille Libota, tozala focus na promotion ya film na biso Deux Sœurs Rivales oyo. Vraiment ekozala bien makasi. En tout cas, so bomoni biso na bilili boye, eza grâce ya cameraman na biso Enoki Luzolo, papa na Victoria. Mwana star aza star. Tosala mosala kaka nde toyokanaki. Bolelaki, bozwa biso kala na tonton Mondirba. Lelo boyoki mpenza tonton Ntelo ndenge alobi. Vraiment, focus, focus, focus na Bela Production, na film na biso Deux Sœurs Rivales. Vraiment ekozala bien makasi. En tout cas, nga mingimingi nalinga bacommentaire na bino. Bokomantaka wana, esalaka biso bien mpo to améliorer kosala bino mosala kitoko. Nabosani te kopesa mbote na ngai pa papa Serge. En tout cas, papa Serge, icône ya mboko ye. Pourquoi pas na ye moko Poutine de l'écriture, Bellevie Kandi, la patrona. Toya odefandaka bavaleur. Bellevie Kandi aza valeur. Bellevie Kandi aza manga kotela trop de ndindi yango babambaka libanga na manga otela. En tout cas, bravo mama Bellevie na bafilm na kitoko oyo osalela biso. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.